la vie, la vérité, le chemin. Mosusute seyo Yesu zela oyo. Shalom, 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 Pepe de Dieu na pesi nombote na kombo na Yesu. Tikanza malola pambola bino bisika nyoso bokutami nzambalola mona bino abonné na nga nyoso bisika bosanza malola apambola bino ba nouvelle abonné na pesi bino. Merci nzamba pambola bino ndi boza ko soutenir nga ndeko na bino ndi boza ko s'abonner na chaîne nga tikanza malola apambola bino babonné na nga kala pe nzambe apambola bino vraiment tozo sungaka musana nzambe po ekende liboso nzamba ozanga te po pambola bino bisika nyonso bokutami thème tozo partager lelo na bino tozo yango na Matthieu 9 20 à 22 totangi na kombo na Yesu Bible bisabiso boye. Voici une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans, approcha par derrière et toucha les bords des vêtements, car elle disait en elle-même, si je puis seulement toucher son vêtement, je serai guérie. Jésus se retourna et dit à la voyant, prends courage ma fille, ta foi t'a guérie, et cette femme fut guérie à l'heure même. Oh, ndeko oyo ozolela la mama oyo okutami na maladi moko songolo pakala oyo moko miyebi esika okutami oyo diagnostic ya bamédecin bimiki maladi oza nango topesi oka 3 mois ozasu na vie te yo po croire na maloba na médecin alobi na yo croire na maloba o miganga bayebisi yo pe o grave yango kasi na yo ke miganga bayebisi nga maloba maladi bakuti 4 na nga bapesi nga ka 3 mois ya vie après 3 mois na okufa yo po ndimi maloba minganga wana ndeko na ngai munganga za nani munganga za nani po décider la vie na yo est-ce que pema oyo zo pema na munganga mutapesi yango médecin mutapesi o pema na ozo pema na ngote ndeko na ngai pourquoi yo ko croire na diagnostic ya munganga ndeko na ngai quel que soit maladie nini yo kutami nango quel que soit o minganga balobi ezala cancer ezala sida ezala o maladie ya ba rein ya ba foie maladie nyonso kutami nango ezala diabète peu importe toutes sortes de maladies au kutamina bisika no sozana au kutamina bisika no sozana de konanga ne kwa sireo ne ko yebisa yo ne ko lakisa yo moto moko de konanga o ya bikisa ba maladie incurable o mokilele mbana nango son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth. Mes frères et sœurs, son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth, le médecin par excellence. Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui qui est guéri. C'est Jésus-Christ de Nazareth, le vrai guérisseur. Maladie nyoso minganga ba pesi yo kombo nango eza passager. Rien n'était possible à Dieu. Alika kata minganga ba pesi yo balobi ki maladie o uza nango to pesi yo ka 3 mois okokufa. Tiango na mutu na yunde kolanga epe ma oyo zo pe meza médecin te mutapesi yo mo pesi na pe manana lobi mote mo pesi na pe manana décider te na vie na yo ko croire na maloba o minganga ba yebisi yo te ko graver yango te o koma sujet na yo komi kolana ngo kolanga ke minganga ba pesi nga 3 mois na maladie na za ngo ba pesi nga 3 mois ya vie ke na kokufa nde kolanga longola ngo na mutu na yo moto abikisa kazali nde to tu kotanga na Matthieu awa mwana moso litanga makila souffra qui pendant 12 ans na maladie na ya makuya kotanga makila pendant 12 ans jour à kutana kina Jésus-Christ de Nazareth à l'instant même mwana moso na zwa ki guérison na rendez-vous te minganga soto ki ba pesa biso rendez-vous ya kalobi parce que baza insuffisant baza na makokite soki ozana malade oke pa médecin maele o munganga traitera biso bazwa kango epai na nzambe munganga za leloka kosala te aza na mwa ko décider na vie na ote quelque soit maladie nyonso okutami nango moto aza na liloba suka ya bomoi na yo eza Jésus-Christ de Nazareth moto aza na dernier mot ya maladie oyo oza nango eza Jésus-Christ de Nazareth moto oyo abikisaka ba maladie incurable eza Jésus-Christ de Nazareth ko croire na maloba minganga te ko croire na o minganga ba monite kati na yo ndeko na ngai longola ko banga Yesu abikisaka ba maladie o minganga balembana loboko ya Jésus-Christ de Nazareth ekotaka bisika minganga ekomaka te ezala ozana tiber ozana cancer ozana o diabète o tension o estomac maladie nyonso o dérangeaka yo na ekolakisa oka moto moko o yabikisaka eza Jésus-Christ de Nazareth ko banga te peu importe maladie wana peu importe dire o minganga bakateli yo ki maladie ozana ngo to
topesi yo 6 mois topesi yo 3 mois topesi yo 1 an baza banzambe te bango te bazopesa yo pema wana ozopema pema oyo ozopema malgré maladie oza nango nzambe moto apesi yo yango nzambe nano adeside na vie na yo te kozala désespéré te maladie wana ndenge eyaki mpe ndenge okokende zala na kondima ndeko na ngai bakisi oyo mpe bamedecin bapesaka biso esoulageaka biso moto apesaka guérison totale c'est Jésus-Christ de Nazareth moto apesaka guérison totale son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth kisi tomelaka esoulageaka biso mepesaka biso guérison te ndeko na ngai soko kanisi kisi oyo tomelaka nde epesaka biso guérison ndeko na ngai ozomikosa kisi te moto epesaka biso guérison ekozala oza na maladi moko meli kisi soki nzambe alobi okobika te okobika pe te okobika te soki nzambe aboyi obika malgré bakisi oyo ozomela moto apesaka guérison totale son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth kokroire te na maloba oyo minganga bayebisi yo kokroire te na maladi oyo baimpose yo ke maladi oza nango okobika te nga na ye kotalisa yo moto moko oyo abikisaka kombo na ye son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth ye nde aza na pièce à réchange ya vie na yo quel que soit diagnostic oyo minganga balobi bakuti kati na yo quel que soit maloba minganga quel que soit maladie o minganga bakoti ezala stérilité moto oyo aza na pièce à réchange ya vie na yo ya nzoto na yo son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth soki omoni pasi ekomeli yo ezala maladie oyo etelemi na ndako no etelemi na vie na yo ndeko nanga buka mabolongo na se belela au secours na moto akela nzoto na yo moto oyo ayebi bapiesi nyonso eza na kati ya nzoto na yo maladie nyonso ezotungisa yo ndeko na ngai moto oyo asala yo ye nde ayebi bapiesi nyonso eza na kati ya nzoto aza na makoki ya kobongola bapiesi wana aza na makoki ya kochange aza na bapiesi ya rechange ya nzoto na yo son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth esika minganga bamonaki batrompe elongo ekatali yesu aza na bakoki ya kozongisa batrompe asika esika minganga bamonaki estoma epoli ebebi bafu epoli ebebi yesu nde moto aza na makoki ya kozongisa baestoma bafua ya sika esika barein ebebaki epolaki esika balingaki bakata barein yesu nde aza na makoki ya kozongisa barein mosusu ya sika son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth ndeko nanga na ye koyebisa yo kobanga maloba minganga te munganga bikisaka te moto abikisaka eza Jésus-Christ de Nazareth kisi oyo tomelaka esolageaka biso mepesaka biso lobiko te soki yesu alobi okobika te mnake bakisa ndenge na ndenge okoki kozwa tomona yango bato moto aza na maladi moko tomona yango na bakonzi ya mboka mona aza na maladi azalaki na Afrique abinakende poto naki kozwa traitement kuna na poto batraitaka bien na kobika ya croiraki na ye ke lobiko eza na poto mais boye aboselaki kotombola miso na ye pa moto abikisaka omona moto na ye kozwa traitement na poto akomi na poto ape azwi traitement mais simbi te akufi malgré bozwi na ye malgré confiance na ye malgré oyo minganga basalaki na nzoto na ye mokolo mpe maboyi na ye moto wana bakufi mais soki okroire na moto aza na pièce à rechange ya vie na yo moto aza na pièce à rechange ya nzoto na yo malgré maladie minganga balobi malgré badiagnostic malgré oyo nyonso minganga bamoni na nzoto nokobanga te ndeko na ngai soki nakopesa témoignage na ngai moko bandeko na ngai oyo natelemi liboso na mido minganga balobaka na ngai na ka moko nakutamaka nango na vie minganga balobaki na ngai na ka oyo ekomeli yo tondimi te ke yo kosimba bana tondimi te yo na nzoto na yo okomema lisu na libumu na yo wana okomema lisu bana minganga moto balobaki na croiraki na maloba minganga te elekaki pas même 1 mois nzamba ye kopesa ngai bana minganga balobaki bandimi te nga na kosimba lisu bana wana minganga de moto balobaki moto a décidé kana via batunza bandeko nanga son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth minganga balobaki nga na kao ekutami na nzoto na ngai libumu na ngai komema bana te mais après wana na salaki pas même 1 mois na ko se retrouver na zemi après wana nzamba ye kopesa nga bana apesi nga mwana te ma ye kopesa nga bana sima maloba o minganga balobaka likola vi na ngai aye kopesa nga bana apesi nga bana basi apesi nga bana mibali munganga za nani po okora na maloba na ye moto a décidé kana via moto za Jésus-Christ de Nazareth bandeko na ngai na chimi baina kopesa po na ngai moko bandeko na ngai nga moko pina kutama lisusu na kamoko ete bakutaka ngai ete na bakutinga na zaki na bakiste nazaki na kiste kisa ni koma ki egi minganga bayebisinga na kiste o ndenge komi beto monika fo leka na opération parce que ce que umeli kiste wani kopanzana na libumu ekoloke mema ona liwa nazonga ki na ndako na lobi nzambe na ngai minganga balobi ebongo yo lobi nini pona ngai Seigneur yo ndoza na pièce à rechange ya vie na nga o lobi nini nzoto na nga o ekoleka na opération te ekoleka na opération te nzambe na bon moy na ye pa na yo nzambe oza médecin par excellence loboko
na yo ekotaka bisika minganga ekomaka te loboko na yo esalaka opération ezanga cicatrice na tie elike na ngai epai na yo nzambe olongola maladi oyo na kondima na ngai nazalaki nango epai nzambe nalobi na kokende hôpital kaka contrôle batala soki maladi oyo elongwe mais mpona opération nzoto yango ekoleka na opération te ngai na ye epai na yo nzambe okela ngai yo nde esalanga opération na yo bandeko na ngai na koloba na ngai na mabondeli na ngai confiance na ngai nazalaki nango epai nzambe nzambe ayekocrée miracle na asalanga opération na ye na bonzambe moko mosusu nalala na butu naye komona nzambe atindeli nga baange na ye baye kosalanga opération donc na moni baye kosalanga opération na ndoto ezalaki na ndoto na bisanga baange wana ele komona baye koyebisanga nzambe moto atindi biso to ya kosala yo opération na pasi oza nango ndeko nanga balalisi ngai lokola na salle d'opération balati bateni ya bato basalaka opération bateni ya bamédecin babandi koopere ngai to basisi kosalanga opération babimisi biloko bakutaki na nzoto nanga bandeko nanga bapesi ngai yango na moni biloko ebimi na kati ya libumu na ngai to basilisi bakangi biloko wana pesa mabitala iloko ezalaki bande ko déranger yango yo telemanga na bi pourquoi nana nga tindi bino ya kosala bisinga binzambe mutatindi biso to ya kosala yo opération oyo nzambe mutatindi biso to ya koopérer ya ndeko nanga na ko talisa bino nzambe ya masapote nzambe nga na ka koyebisa bino mikolo nyoso nzambe na ka to partager na bino bandeko nanga za nzamba masapote oya sala kana tamba koko na biso nzambe asala kana Abraham nzambe asala kana Isaac nzambe asala kana Jacob nzambe abotisaka Sarah na double ménopause nzambe wana kino lelo azo sala kino lelo asalaka abongwani te ndeko na ngai kobanga maladi oyo tungisa yo te moto abikisa keza Yesu eza Yesu ndeko na ngai après diagnostic minganga ndeko na ngai nzamba asala opération na ndoto na lamuka boye na komi kostomba sisi kosala opération ndeko na ngai na lamu babisinga telema babongisinga pe na telemi na fandi tango na kosutuka na pongi place yango wana na ndeko yoka pasi donc pasi kan lokola tango na lamuki na do sati pasi lokola ka mutu bawoti kosala opération pasi kan lokola mutu bawoti ko opérer na lamuki na lobi na ofona ke kosala contrôle na yeba vraiment soki opération wana soki maladi ominganga balwaki na ba pesinga ka ba 48 heures faut ba opérer nga sinote opération sinote maladi wana ekopanzana sinote kise ekopanzana na kokufa na zongi na ke kosala contrôle bandeko na ngai na munganga kamwa elekela mayela munganga alobi tomona eloko te tozomona eloko te minganga bamona eloko te kiste wana elimwa nzamba ose asalanga opération oyo ezanga cicatrice bandeko na ngai kobanga maladi ominganga bayebisi yo te tia confiance na yo na nzambe tomonaka soki oza na soki mutuka na yo ekufi okomema mutuka na yo epa mécanicien parce que yenda ayebi ndenge nini na koyeba na koarranger yenda aza spécialiste ya bapièce ya réchange oyo ezalaka na mutuka yenda koyeba ke pièce boye bebi na kati ya mutuka oyo fona luka na changer na tia pièce oyo yenda aza spécialiste bemaka mituka na biso pa ba mécanicien po te ba bongisa ba pièce nyonso oyo ebebaka na kati ya mituka na biso parce que bango nde baza spécialiste ya ba pièce ya mituka pourquoi pas ndeko na ngai yo kozonga pa mokeli na yo oyo aza na ba pièce ya rechange ya vie na o c'est Jésus Christ de Nazareth ko croire na maloba minganga balobi te ko komisa yango eloko moko te olati olobika minganga balobaki na 6 mois soki na melekisi o te na kokufa okomi esclave akisi ndeko na ngai okomi esclave akomelaka bakisi mikolo nyonso soki na melekisi attention te na kolala te soki na melekisi estomac te na kolala te soki na melekisi o te pongi koyanga te ozoluka na pongi na bakisi ya komela po pongi ya ndeko na ngai na ekolakisa yo moto moko na ekolakisa yo Jésus Christ de Nazareth oyo abikisaka maladi mokili lembana oyo apesaka pongi sankisi oya bikisaka diabète oya bikisaka sida oya bikisa cancer oya bikisaka oya pesaka basi bazanga ba trompe bana c'est Jésus Christ de Nazareth moi so azanga ba trompe pesaka e bana médecin par excellence c'est Jésus Christ de Nazareth peu importe maladie okutami nango peu importe ezolelisa ezozangisa opongi ndeko nanga bwaka bakisi wana ekomisa esclave bwaka yango zonga epa ya moto aza na pièce à rechange ya vie na yo son nom c'est Jésus Christ de Nazareth le vrai guérisseur zonga epa ezale malade ekutami na
bana na yo ko croire kana maloba minganga te nyoso munganga loba lo yo kaka oui na ko sala opération oui to ko sala bana oui yo ndima ka nyoso minganga balwa kana boya yango de kona ngai kombe ba kutela pena ba ko opération ki ko sala opération parce que croire kana malo na maila minganga ki ba opérer ya kufi aki ba opérer bana ba kufi parce que croire kana maila minganga azana mutu mailo munganga mailo o minganga basali service bazwa kango pa nzambe médecin par excellence c'est Jésus-Christ de Nazareth moto azana pied sa vie na yo c'est Jésus-Christ de Nazareth moto azana pied sa réchange à vie na yo peu importe maladie nyoso kutami nango. Moi si la perte de sang est-ce que azwa va traitement pas minganga ndenge na ndenge abebisa ki ba mbongo na ye partout abebisa ki mbongo pour aluka guérison ya maladie o ya kutamaki na ya kotanga makila médecin moko ta ko kai ko bikisa ye médecin moko te munganga moko ta ko kakika ya mwana mwasi ya 12 ans metanga akutana kina moto azana pièce à rechange à vie na ye na ko simba kaka ya ko simba pamba simba kelamba Yesu mwana mwasi na un instant même malade makila wana katanaki parce que akutana kina moto azana pièce à rechange la vie na ye na ko simba kaka simba kelamba na ye pamba mwana mwasi a perte de sang makila na ye katanaki comment yo ndeko nango zo croire na maloba minganga comment yo zo croire na bakisi comment yo zo croire na onyoso munganga ko yebisa oyo kaka oui nzoto ne koma nango ya ko pasola nyoso ba opération l'opération nzoto ne koma nango esclave abakisi ndeko nangai maladie nyoso izo lelisa ona mama oyo ezangisaka okimezangisaka opongo comme esclave bakisi kende pa mokeli na yo azana pesa ba riche o azana pesa rechange à vie na son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth ndeko nangai soko tali mwana mokakata na piscine na Bethesda aoumelaki 38 ans na maladie asalaki 38 ans na maladie na ye abane kuluka moto nini ya kobikisa ye azalaki ko aoumelaki na piscine na Bethesda azwaki lobiko te mukula kutalaki na moto azana pièce à rechange à vie na ye na maloba ya pamba mokakata na Bethesda telemaki azalaki na posa me alukaki apuya médecin te akutalaki kaka kokutana pamba akutalaki na Yesu mwana mobali wana piscine na Bethesda abikaki na maladie na ye wana ya infirmité telemaki na liloba pamba mwana mobali wana piscine Bethesda abikaki ndenge moko pena kana yo kutami nango belela au secours zonge pa ya moto azana pièce à rechange de vie no yebisa pièce boye bebi na nzoto na ngai moto pasi libumu pasi mukongo pasi o estomac o tension o cancer o sida o diabète nzambe yondo kela nzoto oyo yondo yebi pièce nini bebi na kati ya nzoto na ngai na ye pa na yo médecin par excellence na ye pa na yo le vrai guérisseur parce que qui soto melaka esoulage akabiso me pesa ka guérison te moto apesa ka guérison totale c'est toi Jésus-Christ de Nazareth yango na ye pa na yo opérer miracle na vie na ngai ezala opération appendicite hernie sinusite nyoso bakuti na nzoto na ngai na ye pa na le médecin par excellence o créer miracle o bikisa ngai dengo bikisa ki moi sur a perte de sang na ko simba kaka ko simba ka pambelamba na yo o bikisa ki ndo pesa ka bomo bisika kufe tele million do pesa ka lobiko bisika malade tele million do za les vrais guérisseurs Jésus-Christ na ye pa na yo opérer miracle Jésus-Christ na ye pa na yo sala ko kama Jésus-Christ na tielo motema changer situation vie na ngai na boy o minganga balobi nga na ye pa na yo nzambe oyo créa nzoto na ngai yo ndo yebi pesa rechange nini oyebi pièce nini bebi na kati ya nzoto na ngai yango lelo nzoto ningani malade ezolelisa ngezo tungisa ngai na ye pa na yo changer pièce oyo bebi na nzoto na ngai na ye pa na yo opérer miracle na ye pa na yo salongo opération minganga balobi nzambe oyo bonde oyo wana soko teli motema ngana zoto Jésus-Christ de Nazareth akobikisa yo Jésus-Christ de Nazareth a coupé ça le bico peu importe maladie ne sokuta milango te lika no panzambe ndaza na pièce à rechange à vie na yo maladie wane ko sila okobika na kombo na Yesu parce que kombo na yende likikisi nga minganga balobaka na ngala kobota te mais na maloba minganga wana nzamba confondaka nga pesi nga bana basi pesi nga bana mibali mais maloba minganga wana isa ke fait na nzoto na ngai te minganga balobaka na ngai te opération ka yo kuta milango fo ba opérer dans 48 heures sinon to okokufa mingana zonga ke pa mokeda ngana lobi na ye pa na yo yo doza na pièce à rechange à vie na nganzo to ngai ko leka na opération te na ye pa na yo opérer ngai na lala na butu nzamba tina ba ange na ye ba ko sala ngo opération maladie wana pe esila na ke ko sala contrôle maladie emona na te maladie wana esila ti lelo ko na mino na temile musula bino ngai yo na telemi maladie wana esila
na opération nzamba sala ngai parce que natiaki motema epai na ye natiaki confiance epai na lobi maladi ominganga balobi nga na boyi nzoto ekoleka na opération te na ye epai na yo nde okelanga yo nde oza na pièce ya rechange ya vie na nga eloko ebebi na nzoto na ngai oyebi bongisa yango nzamba obongisa yango atindelanga banchi baopéra ngai na bika yango na yeko talisa yo Jésus Christ nde muta bikisaka yango na yeko talisa yo Jésus Christ nde le vrai guérisseur le médecin par excellence son nom c'est Jésus Christ de Nazareth tela motema fais confiance na kanyo sokota minango malade sokota minango tela nzambe motema nzamba ko telema ko bikisa yo ko bikisa bana na malade yo ko sila ndetsa bonga na yeko talisa azanzamba masapote azanzambe oyo amimonisa makana ba obalukaka ye pe obatilaka ye motema ayokisaka bango soni te maladie okutami nango problème okutami nango tia confiance na nzambe nzambe na ko telema nzambe na ko bikisa yo Jésus Christ de Nazareth c'est lui le médecin par excellence le vrai guérisseur son nom c'est Jésus Christ de Nazareth de nzambe ngala ko talisa ona pokalelo zala na kondima maladie no sokutami nango tielika epa na nzambe ndenge moso azalaki na kondima na onde ko bikisa yo kondima na ngande na lobaki minganga balobi kana kokwaka na maloba minganga te na kokwaka na ngana bokeli nango akelanga na zonge epa na onza malola mabolongo na se ko déranger nzambe tango nyoso nzambe kota likambolanga nzambe longola maladi oyo nzambe yokaki losambolanga ndenga telemaki abikisaki ngana bakanyo so na kutama nango nzambe apesa nga solution yango nde nzambe ngana yeko talisa wana na mokwalelo nzambe ngana yeko talisa onde kolanga fais confiance en Dieu zala na konzima tia konzima no pa nzambe na maladi okutama na problème okutama nango diabète ezeli le côté na miso nzambe sida ezeli le côté maladie mon côté écoutez les maliboso akomba Jésus Christ de Nazareth alembana na maladie mon côté alembana na stérilité te alembana na eloko mon côté o nzamba alembana nango maladie mon côté écoutez les maliboso akomba Jésus Christ de Nazareth abikisaka ba maladie nyonso o mokile lembana Yesu nde le vrai guérisseur de nzambe ngana yeko talisa na mokolelo de kunanga tika nzamba pambola yo nzamba lola mona obisika no sozwami obika na kombo na Yesu obika na kombo na Yesu bika na kombo na Yesu kombo ngana yeko lakisa ozi yango nde kombo ebikisaka yango kombo epesaka bomoy eza na kombo mususu te eza na kombo médecin te kombo ya nganga te ya marabu te kombo ebikisaka eza kombo na Yesu Masia Nazareth eza kombo na Yesu nde kombo ngana yeko lakisa kwa lelo nde kolanga zala na kondima fais confiance en Dieu talela Jésus Christ de Nazareth okobika peu importe malade okutami nango peu importe malade ozo déranger yo eloko moko te Yesu alembana nango malade moko te Yesu alembana nango kondima la nde kotinda nzambe a opérer miracle na vie na vie ba eza na infirmité oh nyonso zangisaka okimeza na bana na yo eza na bandeko na yo eza na mobali na yo eza na vie na yo malade nyonso etugisaka yo zala na kondima Yesu azana bomoy akobikisa yo croire na mokena yo pe tielike na moto o azana liloba suka ya bomoy na yo kombo na ye eza Yesu Masia Nazareth eza minganga te na maladi bisika nyonso otamina déclarer obika na kombo na Yesu Masia Nazareth obika peu importe malade ozana obika na kombo na Yesu tikanzamba lola pambola bino dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth kombo na nguya nyoso oyebikisaka oyepesaka bomo kombo ekangola esikola epesaka longa epesaka lobiko ezaka kombo na Yesu ezana kombo mosusu te dimela Yesu Masia Nazareth okobika na kombo na Yesu tikanzamba lola pambola bino tokutanya la prochaine